ayebisanga que asali nyonso mutu akoki kosala mpona mutu et comme ça n'a pas tenu donc il faut natikala nasala vie na ngai et puis akenda sala vie parce que eza mwa pasi pa memanga na famille na ye bamonanga na elongi bongo et puis biso bafille ya théâtre bozama bato ba makambo ebele mosusu ozwaki eloko mutu tolinga mbala bato yango babwakele maladi tanke nga na nza wana nasalaka nyonso naofuta ndaku naofutela bana no minerval nasalaka nyonso mpona yo te s'il te plaît tama missionnaire mo otambola o kolela te s'il te plaît yebisa biso bon eza vie bayebisanga kaka ke asali nyonso oyo moto akokaki kosala na promete bafai na ngaki na kolela su te na baémission nyonso na koleka ya nsima bo comprendre nga eza facile te. Merci chers internautes partout dans le monde de Babnos Walingaka, Impact Télévision, Babnos Walingaka, Vanessa Mawete, autrement d'éléphants de la presse congolaise, moi Sazanga Moukoua, partout Moussuna Moussouni, Yamkou Ezate, j'en dis un grand merci, Balobi Pedro Banza, Nadia Turquie, pendant la Turquie, Kuna sur l'Arabie, merci beaucoup, na sénateur Paolo Kidilou, Paolo Kidilou, vraiment, merci pour tout mon vie. Nana poste question angula na fana suna, donna la suna mbetu, wana flat suna ki toro mema nga vie na lion suna kene. Merci beaucoup à Brita Zimakanda, Papa Poto, Maître Loi de Bruxelles. Pourquoi pas Junior Galon, il est formidable, mon V que je salis, dans les lois il y a trop. Tout ça kané toyo kana babi lo bina toye na biso na nenga ba comédien. To meka un peu ko solo là. Pour qu'il mutema mabe komi mabe. Donc il m'a tellement mabé pendant combien belé trop na baninga mais tu habité tu remis bien ko boire que na bambasu ba maladi mabé ba bouton et tout mais vraiment ko solo là dans un moko ya ba artiste tu re bandé nini to solo là ari pe ko sala entraîner na ye wa te na ba mo caméra na bena ozo jouer pour avoir na parler na ye donc parler te mais na flat ko to fanda pour avoir na parler te micro abandé na flat na to bela ti na flat ko to fanda caméra na nga ozo jouer ndenge on sala entraîner na ye star na nga ko bela ko bima na ye déjà pour to ba de ko solo la caméra na bena zo jouer la biso ndenge zo bima donc to ça pena e pa na ye to me ka bena un peu ko solo la donc pour mo kile ko mabe mabe ko mebele ko ina na ba jalousie mal placée maman zo mo ebele artiste na nga bonjour fanda no to ba ko solo oh bébé de moi boni nzamba ka bolingo nzamba ka bien donc non pe mananga bonne santé nakolo basikoyo ça va ils ont avancé malé bébé traitement ils continuer toujours ça semble aller bonne évolution au travail na prometa ki ba fan nanga ke nazo débuter déjà travail na parce que ba obenga mingi Real de Madrid ni Teresa vide ozomona na tête ozomona ote suite à mambo ekomaki on de salaire que na fanda mais sikoyo na zongeli musala ka boy na zongeli ka musala ka bongo donc c'est ça to me camper un peu consolo là et loko ni ne komela kio ba fa na ba déranger nga éléphant de la presse congolaise yambela biso Real de Madrid tu un peu consola et le koni ne komela ki vraiment poto monio batache ne longi aurait vraiment ko expliquer biso na ba abonné na biso Impact Télévision ba belo oni komela ki pour la tête s'il te plaît na promete bango na olela suste na promete bango na olela suste mais ba yebaka ke ezaki PC na bela ki mpesi babwakela nga mpesi na bela ki yango te ke eza maladi ya kite ezalaki ya kobwaka babwakela nga maladi ya mpesi juste kaka na elongi donc yango nde moto efandisa nga donc souffrance ya maladi wana esalinga 7 mois ntan nyonso nafandaki nasabsentaki na mosala nanga esalinga lokwa une année donc nafandaki vraiment na sala ye mosala te na ba 2019 mobimba nazalaki vraiment absente. Exactement que pour autant un problème na bateau de basali boy éléphant de la presse naza mutu nazangi mabete wana conscience nanga vraiment zo lobananga ke nazangi mabete mais mabe oyo ko komisa mutu tina niveau ya robwa kelanga malade en tout cas non se reprocher na rien c'est un peu ça mutu on pas beaucoup malade o ko yeba ete conscience na zo belo na côté eza nango
te ke na oyeba te place nazokenda batraitement nde bazosoigne ngai esi bayebisenga motu wana azalaki vraiment ya ngai proche na nga napesi yo bambote place ozali nalingako mingi malgré mabe na yo mais nalingako kaka oza motema na nga. Là tu fais semblant to ndenge yo boneke nalingako moto solo mabe mais yo lingi kaka ata kutu yesu on ekuluzu ata kutu yango bible elobi bozongisa mabe na mabe te naza mutu nazangi mabe te na bandeli yango susu mais naza na force wana te ya kozongisa oyo basalinga naa na force wana te vraiment mposo nayaki na force wana mosusu mpe na miniti oyepa azobeta liso mosusu mais lokwa na mutu ya banzela wana te nazokanisa toujours babon moment oyo tozalaka na ye yango nayebisi eke nalingaki mingi. Donc aza vraiment proche no bolia na ye bopartage ya ebele aza mutu tolia aza mutu tolatana aza mutu bafamille eyebi nga mpe bayebaki nga aza mutu na parcours na ngai aza mutu oyo bato bayebi ya kocontribuer vraiment peut-être bon tozala juste bon peut-être nga nde mutu na contribuaki mwa mingi yo contribuaki ebele epa na ye na mambo ebele mais ye mpe abwakeli yo kaka maladi vraiment bozalaki na bacompte à rendre moko te bozalaki nango. Éléphant de la presse, Dieu m'est témoin. Nzamba lola ba tanga ke kombo pamba pamba te. Maintenant na mutu msuna ko tanga kombo ta parier. Nzamba agiste. Soki na roloba ke na ne loko na saliete. Nazo yebate. Nazo senga tout moment que soki pa na ngai azo ko roya te po ebisa ngai. Likambo na sala ki poussé ti asala nga o asali oyo de la presse na osenga ne karabino bozawana ayata omona bino ba droit de réponse pesa la rat bazo akizenga likambo te ngape na okele kaka banzelo ya lekaki na expliquer bango ni mute koma yibote koma na niveau wana c'est ça donc on na osenga ne kaya wana nga moko penati na olala na olamuka prière na nga butu mobimba na koma ola na flat parce que wazaki o yangai azoki charge na nga ya sepela ya kabulani nga na ye normalement là na nga na flat nde moni ya mbeto yango yo donc na vivre na ka boy vi na nga yango wana donc comme on peut na flat to mona ba mbetu caméra na nga pena okoso na nga mbetu wana ndenga lobi akoma na flat nga mola na mbetu po oyo azaki oyo ye atrahir mais vraiment ezo sala pasi baninga oyo tozaka na bino poka oyo komelenga be komelanga baninga oyo biso tobenga bino ba meilleur ami. Mon ami de tout le temps, pourquoi Babylon Kaboué? Et ça n'a pas si yaya. Au moment où Moninga Lingo na Bolingo ya solo, mais il faut trahir. Ça fait mal. Ça fait vraiment mal. Nga la tagi émission na yé na tendance di binga la lela. Pourquoi na ezaka obe komelanga? Ça fait mal vraiment. Vraiment na évité tant ba bouton on est comme la kio et ni mpese on est na teko na nzoto. Papa bana kimagite. Avant, na l'action ba photo. Ba photo ezali avant na kanisa un bouton na banda occupant vraiment te awa ezalaki mpesi mais ce que on a monaki un bouton na ABC pour na sa papa bana nga te chéri donc papa bana nga to kabwana chéri na soit qui vraiment azaki nyoso pona nga quoi azaki charge bano ya botité azaki charge na ngai donc azaki nyoso pona nga donc na ABC kenga nazo ebate na le biloko mo ya mabende salinga boeto na pakoli mafuta nini nazo comprendre te ba bouton mo esalinga binanga na otindolo mbongo pa kenda na ayaka te ayaka azarane awa me musala ndem sake o mona sala ba 2 semaines 3 semaines azongi wana wa na Belgique et ayebi singa lobi na otinda mbongo po etombaki ya za musala akenda musala na mission de service nga na tikali siko na ba abisinga na otina mbongo kena komona ba dermatologue oye basoki oliaki nini to parola nini ndezo sala obongo et je te dis nakenda bangaliema nakenda ba semka nakenda ba de la rive oboye soigner malade à peau semka et soigner malade à peau nakenda ba mama yemo kosala ka ba examen wana ekutanga déjà ba $280 mais nazo résultat mon côté. Bon, comme le cas bakiso, meli bakiso, bakiso antibiotique zigzag. Mon na komi koyo ka stomac le gastrite, tellement que na supportera vraiment
ba kisi ya comprimé te ngana mela mingi ba siro mais ba ko melo eza comprimé il faut ka on mela bongo comme ça nga passe mais c'est qui ka solution te et après ndena ko yeba ka exemple PC da expliquer mobali que eza ki boye en tout cas wana akoka ko résister te ezaka butu mo boye na lali azo benganga ba 4h du matin non c'était 2h du matin pour ebisanga que ouais bisa oni yebisa biso kolela te s'il te plaît tama missionnaire mo tambola kolela te s'il te plaît yebisa biso bon eza vie pour ebisanga que asali nyonso o mutu akokai kosala on a prometté ba fa na ke na olela soute na ba émission nyonso na oleka ya sima bo comprendre nga eza facilité ayebisanga que asali nyonso mutu akoki kosala mpona mutu et comme ça n'a pas tenu donc il faut natikala nasala vie na ngai epe akenda sala vie parce que eza mwa pasi pa memanga na famille na ye bamona nga na elongi bongo et puis biso bafi ya théâtre boza babato makambo ebele mosusu ozwaki eloko mutu tolinga mbala bato yango babwakele o maladi ntange nga na zawana nasalaka nyonso naofuta ndaku naofutela bana no minerve nasalaka nyonso mpona yo mais okende yo kosaba makambo na yo sikoyo otala sor nango peut-être bien eza ngai nde mutu na nzela na ngai nde babebisi yo bon nzela na ntomeka na kokabwana peut-être okotikala kobonga na nsima wana toyeba ndeni tosala me banda lelo kobenga nga so te bosana numéro na nga et je te dis nazalaki olala namoni onkaluka baventure éléphant olamuki na ntongo bobenga na mutu ya 5h mutu abandi obenga bana baoke classe bazobongama déjà kende 8h mutu azobenga 11h obandi obongama okezwa bana na obongama déjà mais otali penati bokomi 10h appel ezate yo bandi obenga téléphone sonné mutu oyamba ote osali ba message mutu orépondre yo te après obengi susu ya suka bayoyamba bayebiso est ce que oza na mato ya oyoka te oza na mato ya oyoka te na esaki okobenga nga lisusu te fanda na bamaladi no oza nango kuna kobenga asu nimero na ngai te nakovivre na motu oyo aza na bamaladi ya mabe bongo na nzoto te eza soni mpo na nga e bakateli nga telefone sheri na banda obenga ntina moya lelo bayambanga so na telefone te esali mpe ke motu asalanga likambo oyo ye mpe abenga asu te tomonanaka mpe te parce que eza bapreuve oyo bayebisenga ntango bazosoigne nga bayebisenga tozopesa yo basine oyo kocomprendre ke eza ye moto asali parce que des fois ozotia mwa doute mpo eza moto oyo olingaki de la presitalaka bapire yo bien pire yo moko boye kati na yo mpenza baloba noke ye moto asali yo bongo oyambango ka facilement ezalaki pasi mpona yambango même si nazokende batraitement baosoigne nga nazodute kaka ke ye moto akosala nga bongo e ntango bayopesa nga basine wana ezalaki kaka nde balobaki ke abando oyamba so na telefone te place yo ozala kolinga kofanda te abando olinga komona yo te donc abando osepela no susu te mpo o mission ye ezalaki nango ndire ebebi eke jusqu'au bout te donc ekosepelisa ye susu te nazoyebi so lelo ata nabengi na te nde tofandi yanako bando obenga oyamba telefone te ye mpe abengaka nga susu te place oyo azali to nga na ye soki akokoti ntango obima boye oyo azalaki adeplace donc komaka bongo ntina moya lelo me nakoyebisa bato toza bana nzambe mwa bafamille kaka nde ekeseni eza baéducation mpe nde ekeseni nga mama na nga arrête tukala na papa na nga Kifani Ferdinand je vous salue à passant 40 ans de mariage c'est beaucoup balakisa biso nzela nzambe te toza na famille ya 9 enfants 3 filles 6 garçons balakisa nzela nzambe te na ndenge biso pardon nzela ya kisi te ouais balakisa biso nzela ya kisi te kwa ya nganga to bambikudi to nini bolimbisanga kote wana donc soki moninga akotelinga nzela mamboyi seke nga fona sala ka recours pa nzambe na nga na beta ka mabolongo pona yebisa nzambe wana telanga likambo soki na fautif lakisanga ta boye pona ke no senga ta so pardon eza nango kisi te eza nango mo phrase mo za ka mukie mais so ebimi na munoko esovaka
ndeko nanga place ozali nazo répéter butu lokola moi oza mutu na lingaka ti lelo peut-être yo soko ozongi lelo epa nanga malgré naoza na facilité olimisa me naoza na facilité ya olimisa mobali oyo azoyinga charge te parce que akiminga mpo na pasi napesi ye mbote place aza na vie na ye nyonso napesi yango mbote mais yo place ozali pardon nzambe asala justice na ye pardon ozosenga kaka na ndenge asoni to ndenge nini mpo tobea crochete ya biso na suka émission na biso pardon ozosenga na ndenge asoni to na ndenge bafidèle téléspectateur bamona moto malamu to ndenge nini place nafandaka même na place nazali bayebi ke réel aza moto asambla te soki likambo eza alobaka soki mpe likambo eza te azalaka na bato bien oyo eza display tobengaka éléphant de la presse peut-être mpo na tie maputa mpe me ozomosomi nazwa lingete na sokolo elongi oyo okosepela na ngai te bafoto eza wana okomona ya debi ya makambo oyo na ndenge ekomaki na suka nango ntina komi na kolata foulard ya bamusulmane mpo na bombaka elongi soni elekai nga na nzela bato bakoma ofinga nga bafille ya théâtre bafille ya bandumba ya bakisi tala sor na yo okokufa na banda okoka so otambola te na nzela fona alata foulard mpo naosala su mosala nasalaka te théâtre nasala yango su te nasala su mosala na ngai chroniqueuse te nafanda na ndaku me naotala bana na ngai mobali akei nana otangisa bango nana olesa ndaku nafutaka susu te nasisi moko ya garanti mpo tobebani na mama lopango fale nabima nazongisa bana na nga mbinze mpe bapara na nga nga moko leo naose retrouve na hotel eza na vie na nga moko nzambe apambola ya jento sigalo vie na nga sunga ngai eza ye moto afutela nga awa chaque jour donc eza blague te mais na okontinue kosenga o pardon soki nga moko mpe na conscience na nga ti sikoyo ezoyebaka elo esali te yo soki oyebi likambo nga nasali yo oyo epuse yo osala nga boye yaka tosolola epuis mokolo tosolola nalinga te eza na cachette mpo olobake abenganga na kuku te na obengaka baéléphant de la presse na kobenga batendese dubinga na kobenga bafatuka yembe na kobenga badrope nzau na kobenga bato nyonso nga kolaboraka na bango bazwa image wana mpo bayebisa mokili ke réel asalaki sambla ya kotangisa ma ya miso alobaka yebi likambo asali te tala likambo asalaki eza boye yango nde epusaki moninga mpo asala ye boye demande nange mpa na oyo yango wana nalingako toujours mingi me nzambe alola asala justice na ye mpo na nga na yo. Merci vraiment tokom na biso na suka émission na biso bino mo bouti koyoka ndenge moninga alobi ana problème na te malgré yo o message ko sala to mabe moninga vraiment zo lela ma biso quitter en pleine émission c'est pas gentil il pas ça artiste et comédien na éviter jalousie ya nini yo keli pour y aller quand na TV pour y sala ka boye donc peut-être alors voilà encore cabine na bino ba théâtre pe ba rankine za to bolingani te ndenge moko na biso ba chroniqueuse ndenge moko donc nzambe kaka yebi nzambe asunga mona mitema question ya suki eza kaka président Masumu parce que tu travailles chez président Masumu c'est ça non président Masumu ntango amonaki yo na baliloko wana nelongi mamutu oza na ozoya susu répétition te alobaki nini? Oui, mon papa Masumu de Brende yalaka yala papa moko bien alingaka ye mingi aza mpe président na biso ya baartiste na ANTPC donc ezalaki na bamoment moko mpe na bana oya na nga répétition bongo acontribuaki mpe pour na traitement na nga merci papa asalaki mpe mingi oui kutu ya bana olinga te na fanda réel okotourne ka bongo eza bafilme mosusu otali omona na otourne ka bongo okofanda ndako te okotourne epuis bana opesanga barole clé ya pièce omona papa nga na okotourne ndenge wana mutu nyonso yebi réel ezala kitoko okotourne ndenge wana eyaki okoma na bamonamona okwa papa alingi afortifie ngai mpo nakomaki vraiment abati délaissé nazalaki su na mpo na ngai te mais papa banda fortifie ai mosu naza na ndako mona réel oza papa na place yaka tokokende oketikanga place papa boyina okotambola te yaka tokende asomeli nga bakisi andai kolandela nga vraiment jusqu'à ce que tokomi mpe na étape même piese ozoleka na digital oyo eza na tv omonaki nazotourne malgré ka boye me naotourne mpo papa alingi abi okolimwa te na milieu fo ozala parce que bafane nao baa na besoin na yo donc je tourne seulement comme ça car ana elongi ona eza boye me nasali yango mpona briser silence oyo nagardaki ntango molai napesaki diable force moko boye etango na yo osala examen de conscience na milobelinga abi non nzambe amakasi koleka bato nyonso donc c'est mieux nabima boye bato bayeba nini efandisa réel
na ndako bafandi nanga bacomprendre e naozongela mosala na ngai comme il faut kaka nde naza boye bomona bafoto ya réal avant oyo bato bayebi réal ya avant bokoyeba réal ya ntango ya maladi wana puis réal après omonake komi 3 donc président Masumu ayedanga mingi ezalaki mpe na mwasi moko nalingaka mingi na mikili ya libanda na oloba place aza te. Là je dis grand merci à toi ML Lukusa, maman je t'aime beaucoup. Na souhaité un peu ma bon anniversaire parce que le 18 avril les anniversaire na yo le 16 avril les anniversaire ya bébé nanga Jordan Kifwani, mon bébé que j'aime beaucoup ndoya papa nangai. Et puis le 18 au fêté atana musika maman ML Lukusa, merci bola moleke belé oyo sala pona ngai koki. Donc c'est un peu ça. Bon moi batuno balinga ko mingi moi dédicace ça la bien na batuna ba vrai na yo. Ah ba vrai nanga ba zamwe belé na okosisa bango ah vraiment te na biso ka merci belé. Mauvais gento sigalo. Aïe aïe aïe. Nzamba pambola yo là je vois directement bien affilé, merci du cœur avec toi parce que tu m'aimes beaucoup. Yo pena yanga ya kati. Na ebi na ngai éléphant de la presse ouais donc bambote belé et puis la bossa nité papa na ngai papa Kifwani Ferdinand ya maman arrête tout cas là 40 ans de mariage c'est belé puis bande ko nanga ba nanga Jonathan na Jordan maman tika bino te boye bino ata batu musu ba tika bino mais maman na nzamba lola juste pour na bino. Un grand merci aussi à Blaise et à toi Mustapha Diallo. Merci et puis merci na bino nyonso bozaki wana ba Blanchard Ifele ba Audrey ba Igete bino nyonso nalinga bino mingi penza papa nanga Andy le Golden ya maman Christian Njoko, merci pour na bolamo bosa pour nanga et puis toutes mes fans moina tanga ba komo na bino nyonso ezate émission batu ya éléphant de la presse donc ça est la temps. Merci na visite na yo manga passe na ngeza malonga te mais to pe maka bien. Merci beaucoup à toi Barbie Orfika Yembe, merci pour tout. Merci beaucoup à Pedro Banza depuis Turquie, merci beaucoup à Paolo Tudilou Paolo Tudilou, merci beaucoup mon vieux non le la Angola non le la car na zonga sous la chambre na la ya kano na Fifi sur Stone à Ebite. Merci beaucoup à Nguli nani na bossa ni koma cameraman na ngai Nguli kadima na sima caméra na tumula ke bongo pose attention merci beaucoup à Boutazima Kanda papa poto mettre le à les Bristol je know galon il est formidable botika la bien na mabota na bino linga bino ya trop bisous bye.